Bote bandeko balandi ya mafuta télévision ya solo esengo pesa ezali okati ya mitema na koyeba ete bozali penza ebele liboso ya bitambo ya bino na ntina ya kolanda bongo émission na bino bomesai na kolanda ntango nyonso mbotama Afrika ndenge kaka tolobaka mbotama ya Afrika ekoyaka na ntina ete ya koluka Afrika ebotama ya sika Afrika ezala na tombo apo na bana ya Afrika tala ntina ina monaka mabino mabengami bongo mbotama Afrika ya solo liboso ya elobeli ezali bongo wabino ndeko ya ntango nyonso kuti mayala kasi na sima ya bilili ezali bongo neganga bilili na ntina ya kosunga biso po ete bokoka bongo kozwa biso kitoko boye na bandako ya bino ya solo mpona mokolo mwa lelo tokutani lisusu kaka na moko mokambi kati na religion futuka fumuki mbangu na kati ya kivuka kya balongo bandengo mafuta kongo tokokende na ntina ya koyamba bango bakoka bongo mitalisa soki bazali nani mpe batalisa ya bango mbote kuti mayala moko ya mokonzi sango na kati ya mafuta TV matondo mingi ndeko mokambi esengo pesa ezali ya koyamba bino mokolo lelo kasi kozala mpe malamu bokoka bongo mitalisa bozali nani mpe bosalaka nini maloba mboka matondo mingi na yambo na koyamba biso na kati ya ndako na bino ya mosala na ntina ya kopanzisa ya mikolo biso moindo na kati ya mafuta TV biso tozali bongo moko ya mokambi oyo na eteni na biso na kati ya religion futuka tobengama bafumavula moko ya mokambi fumavula molandi na kati ya vula ndenge mafuta mobundi oyo na eteni ya bapaya babengaka yango paroisse kasi biso tobenga yango bafula na kati ya religion futuka na kati ya congrégation to mpe kivuka na eteni na biso elisanga balongo banengo mafuta matondo mingi kongo ya tata kweto mwana matondo mingi bandeko balandi ya mafuta télévision osili kososola ete tozali bongo liboso ya mokambi kweto mwanda lomona bango nde mpenza tokosolola na bango kolandela teme na biso ya mokolo mwa lelo ezali elenge ya lelo elike ya lobi tokosolola kolandela bongo jeunesse africaine en général mpe bongo jeunesse congolaise en particulier ndeko mokambi kweto tokokende kokota na siki ya banaka na biso ya mokolo lelo mpona kotuna bino motuna ya koloba ete ya solo na mayemonso mazali bongo koleka na Afrika to mpe na bamboka na biso ya Congo elenge ya Afrika to mpe elenge ya Congo amitié na esika nini soki tolobi na mayemonso mazali koleka na bamboka na biso mpe na Afrika toli kolobela bongo kaka sur le plan politique bambilinga mbilinga ezali toujours tozali kaka kokonzama libanda bamboka na biso ya Afrika tozotrouve toujours basolution te sur le plan religieux tozali bongo kosambela kasi biyano bizali te tozali bongo kaka kolela bapasi sur le plan scientifique tozali bongo kaka babénéficiaire ya maye oyo bizouta bongo na mikili ya bapaya mpe bongo na bongo elenge ya Congo to mpe ya Afrika amitié na esika nini to mpe atozobero nini maloba na boka matondo mingi tata kuti mayala soki botuni biso motuna elenge ya Afrika particulièrement ya mboka Congo bamitie na esika nini na mayemanso oyo ezoleka na mboka na biso na eteni ya politique eteni ya religion mpe bongo na eteni ya scientifique eza bongo na eteni ya misala ndenge biso na eteni ya religion futuka tobeyanga yango eteni ya misala ya mosuni na kolika soki tobandi mpona eteni ya politique elenge ya Afrika mpe bongo particulièrement elenge ya Congo aza na amitié na esika oyo esengeli te amitié pamba te yiki to mpe mbilinga oyo nyonso elekaka na politique na biso ya Congo ebandi lelo te ebanda uta na époque coloniale kino tozwaka indépendance alors elenge ya Congo esengeli a comprendre ke to mpe asosola ke azali elike ya lobi mpenza ya solo pamba te ye akoki kosatandre te ke politique nde ebongisa ye to mpe ebongisa mboka pamba te politique ebanda mbilinga uta mibu eleki esengeli amitié nano na esika ya kososola ete ya komituna mbilinga oyo nyonso ezoleka na politique na biso cause nango eza nini alors lokola mbilinga wana ebanda kala lokola solution ezozwama kaka te bakochange bakonzi songolo bakochange badirigeant songolo
mais solution ezwamaka kaka te elenge fo amitié na esika ya kozala koluka koservir mboka sur le plan politique au lieu aluka mboka eservir. Sur le plan religieux ndenge moko elenge fo sosola ete bareligion nyonso oyo toza na yango eza bareligion tobotami yango te, eza bareligion oyo eyaki koya outa mibu eleki soki tozongi d'après histoire depuis 1491. Alors ti kosambela eza ya mingi bilenge basakapare na kosambela, bilenge baza amoureux ya kosambela, bilenge bamipesi makasi na kosambela mpo kosambela nde koki kozala solution mpona botombami ya mboka Congo mpe bongo kobonga ya bato to mpe ya bilenge na kati ya Congo solution ezozwama kaka te. Eteni wana mpe ndenge fo koma na point ya kokanisa to mpe ya koraisonner ata cause eza nini même sur le plan religieux. Mpona eteni ya scientifique, eteni ya scientifique soki toke mingi du côté éducation moto soki atangi uta ebandeli ya eteni to mpe kobanda na maternelle ndakisa nini eteni ya bapaya maternelle primaire secondaire mpe bongo université tokomona na programme to mpe na manaka ndenge esalama mpona kotanga moto soki awuti na primaire mpo azwa orientation ya awuti na maternelle mpo azwa orientation ya kotanga na primaire malamu na primaire mpo azwa orientation ya kose préparer na 2 ans ya bacycle d'orientation ya première CO y compris na deuxième CO mpo akota na humanité oyo akopona sikoyo nini oyo yesengi asala kolandela don to mpe likabo oyo tata mokili atia kati na ye. Kasi na eteni wana soki tosuki kaka nano wana eteni ya humanité elenge ya Congo misala ezomonana te pamba te oyo bilenge ya Congo bazotanga na eteni ya humanité na baprogramme scolaire to mpe manaka ya kotanga to mpe ya éducation oyo bamemela biso esunga biso sur le plan scientifique misala ezomonana te mpo la plupart ya bilenge ti oyo akenda kosala biochimie oyo akenda kosala commercial oyo akenda kosala littéraire la plupart eza makambo na bango te. Et puis façon ya kotanga eza oyo te esengi totangela na biteni wana nyonso bilenge baponelaka mpona kotangela na eteni ya etelo bapaya oyo eza moko ya biteni ya ntina mpo ebongisa scientifique to mpe vie scientifique ya bato. Soki topusani nsima ya kolongwa na humanité moto esengi azwi diplôme ndakisa mpo akende na université oyo euti na mo univers ya connaissance mokili ngeta univers donc ayebi sikoyo mokili donc c'est-à-dire faut approuver amonesa misala ya oyo atangaki na humanité na kati ya université comme ça na université bakolisa ye mpo misala emonana mpenza malamu malamu. Soki totali na bauniversité na bainstitut technique oyo ya Congo misala ezomonana pena te. Bref, est-ce que dans l'université on peut bazotangisa bango mokili lolenge mokili ezali lolenge mokili ekelami ingeta soki ezalaki bazotangisa bango lolenge mokili ekelami mbele nsima ya kobima na bauniversité bazokela soki électricien awuti na ista abimi ake na chantier fo azala mpe azala capable ya koyeba koinvente tester oyo azoutilize, c'est-à-dire aboyi kozela kaka te azwa chantier mpo alia mais soki ainvente tester pince atiango na marché ekotekama mpo bato mosusu oyo bazwi marché baya kosombaka na donc eteni wana na bauniversité wana tokoloba batangaka malamu te batangaka comme il faut te. Alors kolandela oyo esika oyo elenge esengi ametia na maezoleka na mboka na biso elenge esengi azwa conscience ya komituna cause eza nini ti politique ya mboka na biso ebomaka te ti religion toza na religion na mboka na biso toza na bareligion na mboka na biso oyo totosaka yango mpe soi-disant mais mboka ezobonga kaka te tozotanga bauniversité tozotanga ti na baniveau songolo mais mboka ezobonga kaka te elenge amitia na esika ya komituna ete ntina eza nini epo aluka ayeba histoire lokola akoluka yeba histoire en attendant koluka yeba histoire c'est que akoki te kosattendre ke politique
nde kobongisa bomoi na nga, mais au contraire nga moko nde fona luka nabongisa bomoi na ngai à travers likabo naza na yango mpe bongo à travers maye oyo nazo inspiré mpona kocréer ndenge nakoki koboma to mpe kobongisa mokanga matondo mingi mokambi kwetu ya solo tozozongisa mpenza matondo po kozozwa ntango ya komanyola mpenza biyano bino moko bozali bongo kopesa na ntina ya komema bongo bososoli na bandeko oyo bazali bongo kolanda biso na mafuta ya television ndeko kwetu ya solo motuna mosusu ekozala lelo oyo elenge ya Congo to mpe ya Afrika azali kobeba elenge ya mipesi na makambo eza matina elenge ya mipesi na kwiti elenge amipesi na nyonso ya malamu oyo ezosunga bomoi na ye ya lelo te nde wana boti kolobela makambo ya cause ya kobeba soki tolobi toloba cause balobi ilfo esengeli to atake cause kasi effet te po soki to atake effet cause ezali kaka effet ekobanda kose reproduire yango motuna ezali soki elenge ya Afrika mpe ya Congo azali kobeba lelo nani mpenza aza la base ya kobeba elenge ya Congo mpe ya Afrika maloba na moka matondo mingi tata kuti mayala soki elenge ya Afrika aza ya kobeba lelo soki elenge ya Afrika soki tozongi na thème ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo azali te ezobangisa kutu azala ya solo elenge ya lobi cause to mpe base eza mondele à travers ba système de vie oyo bayela biso mokambi bomanyola mpenza bandeko bazolanda bino tozorapele ke tozali bongo na mafuta ya télévision bazolanda biso na France na Canada donc toloba kaka partout dans le monde po toza sur YouTube bazolanda bino esengeli kozala mpenza pole bomanyola mpenza biyano na bino po epesa bandeko bazolanda biso bososoli bokoba mokambi ingeta à travers eza po tolobi cause eza mondele à travers le système de vie au Bamela Bisso, ce qui te zongi na système religieux, voilà. Réalité, tu peux principe déjà mutu. Assez la kaka bonzambe tu peux religion pour se battre dans la nature. Et l'ingé à l'élo, à s'accaparer, à se mêler dans la religion pour se battre dans la nature. Ingeta. Du côté vie sociale, du côté culturel, tradition, les sous où ils ont mon quoi habiter, les deux mon quoi bas système, où ils pensent mingi ça à la base de côté de bilingue à l'eau. Pambate et l'engue, non nous t'a socialité. Ce qui te fait du côté tradition, et l'engue non t'a socialité. Yamo, yako, bima, na mwana mwasi, ndakisa, yambo. Ya kozwa mwana mwasi ya bato po obanda kobotisa ye bana esengi obima pa baboti na ye esengi ofuta bikila to mpe osala baacte officiel oyo nyonso ezosenga par rapport ya tradition mpe bongo ya coutume ya libota mpe bongo ya coutume na biso bayine particulièrement bacongolais kolandela batribi na batribi ndenge tokabwana nyonso wana eza parmi wana pesa parmi ba cause ya kobeba ya bilenge ya lelo si toke na du côté na côté ya mayo etali bongo bondumba mundele pasaka la base pona nini mingi mundele donc mundele nda akoti bondumba na kati ya mabele ya Afrika ingeta préparer film pornographique et utela ba image de film pornographique et utela est-ce que ah ça là pour le battre pour vérité à moi de réalité à moi la film pornographique ah ça là gâté ba brasserie oyo lelo bilenge ba koma bilenge ya kolamba ba ezo utela ba brasserie ya masanga ezo utela pas mondele nzoka soki tozongi na histoire ba brasserie wana ye na période oyo mobikisi na biso atelemaka mpona kozongisa bayino na nzela mpona kolakisa biso bayino nzela ya lobiko mobikisi na biso fungokumba donc c'est que mondele akalikilaki programme tant oyo mobikisi na bango azotelemisa ntango esengeli bazwa bososoli yango esengeli to amrie bango totieli bango bafilme bazala bato bamipesi na science fiction bazala bato bamipesi na makambo oyo ya kokanisa bazotala réalité te mokamikokoana bino ingeta pamba te œuvre nyonso mondele asoutenaka ezalaka kaka œuvre nyonso ezodistrait
Les longs mondiaux doivent soutenir la musique. Musique, ils ont apporté pour la bilinguer. Ils ont apporté l'autre côté. Mais au contraire, musique, ils ont excité, ils ont parmi les ils ont excité bilingue, la vie à Bondumba. La vie à Loyenge. La vie ambiance. La vie à Massama. La vie à complexe. La vie à impression. Les gens bilingues basent la vie à impression. On a dit ça. Et ça passe si on a élève oyo, azan musalate, azan copte. Bon, c'est décidé que le roi n'a pas musalate, n'a pas copte. Pour un unité na bomba le connaissement là pour la biso, na sala moi mikala ya bitekute. Moi mikala bitekute quoi ta ba maman ba koleka, ba sauver moi 15 000 fois 20 000 francs, 15 000 10 000 francs et que na caisse moi 5 000 francs. Tata na maman te peine de boire aux a besoin, à aux a posé logo na soulier. Tant au salaire, bala liboso, bala mi balé, bala mi sa 10 000 francs celui de salaire au salaire mo ata près 10 fois. 10 000 fois multiplié par 10 fois. Et ok ça compte. Au moins que moi 5 000 francs na moto okokipe kokele la mo le susu likambo mususu. Na ceux qui osana, ceux qui les ngazana ba discipline. Ceux qui les ngwana ont économisé 10 000 francs. Amela masana penza amela masana te. Elenge wana azana bomo ya bondumba te. Elenge wana akipara musique te. Elenge wana azana bomo ya impression te. Elenge wana apesa katana ya mingi te ya kokende kosamela ole azwa tana ya mingi ya kosala musala. Lobi ne kozala ni. Lobi ne kozala malamu. Donc baye o baza na base ya kobeba ya bilenge ya lelo bilenge ya Congo pe bongo ya Afrika eza mondele à travers le système de vie o ba mbeli biso to kotelisa lisusu ce qui te zongi du côté politique. Voilà. Bilenge ba se mêler mingi na distraction na bambui ya ba politiciens. Ba se mêler mingi na bambui ya ba politiciens. Ponani bilenge bazana ceux qui politiciens ou atelemi abando finga o azana pouvoir bilenge balandi ke yenda osala malamu o wana osala malamu ceux qui continue na pouvoir bilenge ba wana ko finga ye nyeso wana kozanga koyeba cause nzoka elenge esengi à comprendre histoire ya mboka na biso malamu. Voilà. Na 1969 na 1969 tango Mobutu a fondé foire internationale. Et ça a été pour nous la exposition ya ba œuvre ya bato. Voilà, œuvre d'art. Donc motuna motune tibino tata kuti mayala mopanzi sango okesa la exposition ya œuvre na bino. Voilà. Les teniwana ya kopanza sango. Tata kingani somolo akesa la exposition soka beta ka buiki akesa la exposition ya buiki na ye. Voilà. De façon que tant on va créer misala to be ba société. Ba référence ça na nous ba yoana. Pour que l'exposition il y a œuvre na bango pour baya pour constituer société ya mboka etambola malamu. Wana likanisi ko fikini kilembe fikini au président Mobutu akiyela ba fikini ingeta boko ba mokani na même temps wana na 1969 wana mindele batindi monsieur Osborne ingeta monsieur Osborne azalaki pasteur autaki wapi na mboka nini autaki na Europe. Voilà. Pour aya ko distraire bilenge na période wana au président Mobutu akilaki fort international o elengaki poussa bilenge na makanisi ya kokela na yete so boso na makanisi ya kokela bankasi bakota na distraction ya kokota na bomo ya kosambela. Mais c'est Osborne à ça la campagne d'évangélisation soi-disant. Et même bilenge na bomo ya kosambela et les gars habitent que et même bilenge na distraction que atana cette exposition bando ki bazana simanga pour komundisanga. Vome na sala moto ya kosambela makasi. Pour na kosoka ka musala sima ya kosambela. Donc ba désorienter bilenge ingeta
kaka na 1969 wana yango wana toyanoli ke baza na base ya kobeba ya bilenge eza mindele à travers le système pour bayana wana du côté ya système religieux na système politique ba politicien na biso en réalité na ba opposant na ba baza na pouvoir na mité ba comprendre cause ya kobeba ya mboka na biso lokola bango nde bazo diriger bilenge bakotisa pe bilenge na distraction wana na mbwi wana yango tolobaki boye na motuna ya yango ete elenge esengi amitia na esika ete azela te baye bazokamba mboka nde baservir ye kasa konsosola ete ye mpe ifa servir mboka mpo à travers service oyo ya kosala mpona mboka na nzela ya misala ekoki koinfluence baye bazokamba bazwa veille ya conscience ya kooriente mpe ya kosoutenir. Voilà. Matondo mingi bande kubalandi ya solo tozo rappelé bino ete tozali bongo na mafuta télévision youtube.com et pa wapi totelemaki penza na tina bongo ya koluka bongo kosusulisa bande kubaino pamba te omolongo mobimba loposo ezali bongo konyoko makoleka loposo moindo ezali te moindo akomina esika ya kolia bisuka ya dendo moindo akomina esika ya kolata bisoto na elamba oyo euti epai loposo mosusu tala tina ena manaka oyo mbotama Afrika etelemaki na tina ya koluka bongo ebotisa Afrika ya sika emema bosusuli po ete Afrika ekoka kobotama lisusu ya sika nde bongo mokolo mwa lelo tokutanaki susu na elenge moko ya bosusuli kati na religion vutuka fumuki mbangu mokambi fumwa vula molandi ya vula nengwa mafuta mobundi kati na kivuka kia balongo banenga mafuta kukongo mokambi kweto mwanda na bango nde tozali bongo kobeta masolo mpe kote ya bongo bilenge sur thème na biso ya mokolo mwa lelo elenge ya lelo eliki ya lelo ya solo bon continuer na kolanda biso na mafuta ya télévision bo s'abonner bozwa pe temps ya kopartager vidéo oyo bozotala lelo bolike po yango mpe ezosala vraiment promotion na biso mokambi kwetu mwanda tozali kaka kokuba na kati ya manaka na biso motuna ezali lolenge oyo tozali bongo komonela elenge ya lelo botalisi bomanoli ndenge mpe tolobi mpe bolobi elenge azali ya kobeba nde motuna ezali ndenge tozomonela elenge ya lelo tokoki mpe tobenga ye eliki ya lobi ingeta ndenge bozomonela elenge ya lelo okoki mpe kobenga eleki ya lobi atako etamboli ya bilenge eza malamu te kasi lokola baza nanu bilenge lokola toza nanu bilenge bomoi eza nanu tokoki mpe kobengama eleki ya lobi po lobi mpe elenge akoki kobongwana soki alandi nzela oyo esengelaka elenge akoki kobongwana ma elenge yango tozoloba akoki kobongwana ye wana bino bosi kotelemaki tolobela ata bino na religion vutuka fumuki mbango kotelemaki na ntina kososolisaka bilenge esi mpe mwa ntango kasi elenge azali nde kaka na loyenge elenge azali nde kaka na vi ya masanga elenge azali kaka na vi ya losango pende mpo soki tolingi totala na biyamba ya bapaya na baeglise oyo ata ya balurefet tokokuta ata plus de 80% ya jeunesse congolaise tolobelaka ata mboka na biso basaka na kati ya kosambela na euta bino bosi kotelemaki soki ezosenga nini mpenza mpo elenge wana azwa conscience mpe abengama eliki ya lobi ingeta ya solo mpenza mpo elenge azwa conscience ya mpo abengama mpenza ya solo eliki ya lobi eteni na biso religion vutuka tozosala makasi ya kopanza sango mpona koteya bilenge kasi ekozala mpe malamu mingi mpenza mpo ete elenge azwa conscience ya kobengama ya solo mpenza elenge ya lobi soutien liboso eza bakonzi to mpe bakambi oyo bazokanga mboka na biso pamba te bango nde baza mieux place ya koteya mpe ya kooriente bilenge mais ya kozela kaka te bango kasi bilenge esengi baluka bazwa conscience yango biso neteni ya religion vutuka tozosala makasi ya kopanza sango mpona koteya bilenge ete bazwa conscience ya kososola ete bango nde bazali eleki ya lobi matondo mingi kasi soki bokoloba ata mwa liloba mpona baye oyo bazokamba mboka pamba te balandaka mpe biso na babitaneli ya biso bango mpe bazalaki bongo bilenge lobi lelo oyo ntango mosusu bamibu epusani bazokamba mboka mwa liloba oyo bango bakoki kosala mpona elenge ya kongo mpe ya afrika po ete elenge azala mpe elikia ya lobi maloba na mboka na bino matondo mingi tata wana kotala mpe kamera mpe kosunga makasi ngeta liteya to mpe conseil
pour la bilenge ya lelo pour ete bazala ya liki ya lobi tokosenga na bilenge va se prendre en charge ezaka lokola papa aboti bino na mpona bakambi ya mboka oyo bazokamba mboka nde totali lobi bazalaki bilenge bamonaki mpe bomoi na bango bolenge na bango kasi lelo bazokamba mboka nde elenge ya lelo loko aza ya kobeba nini oyo bino bokoki koloba na bakambi oyo bazokamba mboka oyo ete baso bakoka kosunga bongo bilenge ya lelo bakoka kozala elenge ya lelo nde bokopesa mpe lisusu miteya mpona elenge ya lelo bakoka kozala elenge ya lelo mwana bana kokambi matondo mingi ya solo ndenge botalisi mpona bakambi oyo bazokamba mboka ya Congo po ete bayeba basunga bilenge mpo bazala ya solo elike ya lobi lokola bango moko mpe bazalaki bilenge po eza mpe na bayike kati na bango bazokamba mboka bazali bilenge bango yango babanda nanu kozwa conscience ya kose prendre en charge ya koloba ete ya solo esengi tokela misala na mpesi tosoutenir kosambela esengi tolongola distraction na mboka na biso na nzela ya musique na nzela ya masanga na nzela ya mai nyonso oyo ezocreye loyenge na mboka ya Congo oyo ezorendre elenge ya Congo distrait olie elenge ya Congo azala mosali olie azala moyambi kaka te donc bango baza na responsabilité ya kosunga bilenge bakota na misala baza na responsabilité ya kosunga bilenge na badiscipline à travers ma nyonso oyo ezodistrait bilenge ya lelo toli mpona bilenge elenge ya lelo ya solo elisengi ozala elenge ya lobi pamba te lobi eza ya biso bilenge lobi eza ya biso bilenge lelo toza bilenge lobi tokokoma bapapa mpe bongo tokokoma bampaka mpo tobengama bampaka ya bandoki te toyeba ngo yango esengi tose prendre en charge ya kose discipline na kati ya bomoi na biso tosatendre te kaka ete baye bazokamba biso na mboka to mpe baye bazodirige biso bazwa biso en charge mais esengi tose prendre en charge ya kocreye bainitiative ya kocreye misala olie ozelaki bazwile mosala na OCC olie ozelaki bazwile mosala na DGDA olie ozelaki bazwile mosala na CENI olie ozelaki l'État a créé misala malgré ça na devoir ya kocreye misala kasi yo yango se prendre en charge pour topesaki ndakisi eza lokola papa aboti bino avant bota bino abandaki kosala azalaki kozanga misolo mais kasi ntango aboti bino mosala ekufi azozwa lisusu misolo te oyo abandaki kozwa alors kokola na bino bokopesa faute na papa te soki azangi misolo kaka te mais lokola si bokoli oza nano bilenge mai na makili ezosala nzoto eza nano na makasi seke ekela mosala oyo ekosunga mpona bomoi na yo ya lobi ndenge moko mpe ndenge ya lelo ase prendre en charge akima badistraction surtout côté ya ambiance surtout côté ya loyenge surtout côté ya bondumba pamba te oyo ezoaporte bondumba mundele oyo aza na base ya kobeba ya bilenge ya lelo po ete bazala eliki ya lobi te ayebaka ete mwasi na mobali kozala na bango eaportaka nini sur le plan spirituel mpe bongo sur le plan physique alors elenge ya lelo tosala makasi ya kolonga na badistraction ya masanga ya loyenge ya kosala vie moko boye oyo eza na ntina te ya bomoi ya impression oyo eza na ntina te kasi tosimplifie bomoi na biso tokota na misala tozala basali olie tozala baye oyo etokozela mboka ebonga po biso mpe tobongisa bomoi na biso ya matondo mingi mokambi kweto ya solo tozokoba mpenza na suka ya manaka na biso ndenge kaka bazosala biso sili kuna na nsima ya bilili nekanga bilili pamba te etano ezali obuku kasi tozwi mwa motuna moko mpo bazolanda biso mpe susu en direct tozwi mwa motuna moko euti bongo na ngola na Luanda ndeko Esther Malele atuni ete bango balobi mpona nini na religion vutuka tozoretrouve bango baconstate ata plus de 80% ya jeunesse na religion vutuka eza mpenza mpona nini bilenge baza mingi na religion vutuka maloba na moka matondo mingi tata kutima yala mokonzi sango ya solo esepeli makasi mpenza na motuna wana pamba te elenge ya Congo mpe bongo ya Afrika
ya Congo particulièrement aza n'importe quel bilenge te eza n'importe quelle jeunesse te na monde ngeta elenge ya Congo aza elenge oyo Afrique ezozelela ye mpe bongo mokili ezozelela ye po mobikisi na biso prophète na biso fumokimo aprophétisaka ete bayindo ntango bakomiyeba bakosala bengunduka oyo ekolekisa mokili bayo bakosala bengunduka wana eza mingi bilenge ya mibale po na kati ya religion futuka soki esali ete la plupart ya baye oyo baza na kati ya religion futuka ezala bilenge eza po religion futuka eye na message ya renaissance ya Afrique mpe bongo ya Congo eye na message ya kolamusa lisusu Afrique eye na message ya kodevelope ya korendre Afrique ekoma develope eye na message ya kobongisa mpe bongo ya kobikisa bayindo alors lokola bilenge mai na makili ezosala baza nanu na avenir baza nanu na début ya carrière betoile na bango eza nanu na début ya carrière mitu na bango eza nanu na début ya carrière eza nanu na jeunesse eza nanu fraîche lokola sango oyo ya religion futuka eyekwe kangola bayindo lelo lobi mpe lobi kuna nde esengi la plupart ezala bilenge mpo bilenge baza na début ya carrière mpo bilenge baza nanu na carrière na bomoi matondo mingi mokami kwetu ya solo esekopesa ye ezalaki mpenza okati ya motema mpona koyemba bino mokolo na lelo bopesi mpenza bososoli tokomi na suka ya émission na biso ya solo soki liloba ya kosukisa émission na biso ya mokolo na lelo ezali mpona bilenge mpona mokili mobimba mpona bayindo baso bazolinga biso na mafuta ya télévision baza na France na Canada na Guadeloupe baza na Suisse baza na Angleterre baza na Allemagne bazolinga biso bopesa bango mwa litere epuis bokotala susu caméra boyebisa bango balanda biso na mafuta ya télévision basabone balike epuis bapartage video ya émission na bino batali mokolo na lelo maloba na boka soki mpe mwa bambote ezali ya kopesa bopesi po ete tokoka kosukisa émission na biso ya mokolo na lelo matondo mingi tata kutima yala mpona liloba ya suka na émission na biso mokolo na lelo tokoteya lisusu kaka bilenge ete ya solo bamiyeba baluka komiyeba ete yango moto esengi oyeba bomoi na yo ezodependre nano na yo moko na tata mokili lokola kozala na yo na mokili tata mokili ndakelaka molimo na yo mpo ezala na mokili seke sala makasi yo moko nano ozala na base ya koyeba mpona nini boye te mpona nini boye te mpona nini boye kasi bilenge en général ya Congo mpe bongo ya Afrika toyeba ete bamboka na biso mboka na biso Congo soki ezo évolue te soki ezo développe te kobeba nango eza bakonzi te kobeba nango eza badirigant te kobeba nango eza bapoliticien te cause ya kobeba ya mboka na biso eza lelo te pamba te mboka na biso ebebi lelo te mboka na biso ebeba wuta na époque coloniale soki tozongi bamboka na biso to mpe continent na biso ebeba wuta 1491 oyo mindele bayelaka biso religion na basystème de vie na bango awa donc bilenge tolongwa na bambri ya bapoliticien kasi tozwa conscience ya koyeba ete biso mpe mboka ezozela biso biso mpe mboka ezozela biso toservir yango pour se développer au lieu de la mboka et servir biso pour se développer parce que tant que bakonzi ya mboka na biso bakozwaka nano conscience te ya koluka kobundisa système religieux système politique système scientifique to pe na kati ya système scientifique na système ya vie sociale culture na ba mode de vie eza na kati wana mboka na biso développer te alors biso mpe bilenge tokoki kosunga bango mpo bazala influence na ntango biso bilenge tozwi conscience ya koyeba ete te esengi mutu yo moko nano ose prendre en charge ozela te balukela mosala na société ozela te okende kosambela babenga yo okende kotinda demande ami ozela te papa akende kolukela okwanga kasi sosola ete lokola so oza elenge mai na makili ezosala oza na makasi mutu mpe ezosala ocréer misala
au créer au ekoki kopesa kayo un fois au après 100 jours et kobota ba franc ebele matondo mingi mo kabiko de tozongisi matondo pona mbala mako lisusu ndenge opesa litango na ngonga ya koyanola bongo na mituna na biso matondo mingi tata kutima yana mopanzi sango ya solo pona ba ya kopesa mbote topesi mbote na bilenge nyonso ya Kongo matondo mingi matondo bande kubalandi ya mafuta television awa ne penza tozo tia bongo suka ya manaka na biso mokolo malelo to kozongisa bongo kaka matondo na ne kanga bilili bango ne penza basungi boso ya biso kitoko boye na banda kuna bino pona ne te tokanisa mokambi alisi shamavu ya solo na batoli na bino ya mokolo na mokolo po ete ekwa boko sunga biso to kwa bongo kokumba mosala ko na ndenge bongo elongo bani matondo te susu na bino bonso bokosungaka biso ntango nyonso na mosika to na pembeni tosukisi émission na biso ya mokolo malelo tokutani mpo na mikolo ezali koya nde bongo tolobi ciao.